Esalaki okata classe? Mibali. Mibali. Famille Na 20 ans. 20 ans. Oui, oza na 20 ans, oza kaka epa na bino. Oza epa na bino. Vraiment oza na mwana to ozalaka yo moko? Na na bana misato. Oza na bana misato. Na 20 ans bana misato. Niveau koma kobota monoko na mwasi ya mwana liboso boti omoni ke esili toke koluka mosusu to ndenge? Mpo bapapa makambo malonga te banda so mpe bato nini bayela biso bombe a na kaluka. Nayebisi yo seke mobali no bamelaka bombe, donc bombe yango wana esali ete okimi ye mpona bombe. Bombe moto esala bon mpona ki mobali so azaka mwana 2000 fo olukaki emela bombe, atiki yo na bana nzala. Epesi eloko toboteleka bana misato parce que epai bino mpe babanda kondima obota ti okomi ntina mwana ya liboso, ya mibale, ya misato, osuka na place cinquième. Osuka na cinquième. Eloni wana yaya olobi oza na mwana no aza wana, aza na ndako sikoyo, papa na ye aza wapi? Ezala te. Akenda? Akima. Akima. Eloni esalaki papa na ye akima? Yo nde ozalaki mabe to? Voilà, merci beaucoup na babone na biso nyonso ya BTV. Bozala vraiment scotché, branché awa, bocommenter, bolike, bopartager, vraiment c'est très important. Merci beaucoup. Toyeli bino émission ya bino ya sika, Cœur de femme. Vraiment bozala vraiment connecté awa. Biso toyelaka bino bavrai histoire, bahistoire vrai. Vraiment bokozalaka jamais déçu soki kaka osabonner, partager, olike, ocommenter, okozalaka vraiment jamais déçu parce que biso tobanda osala effort ya koyela bino kaka bavrai information. Merci beaucoup à notre boss depuis quelque part de papier, je te salue. Merci beaucoup à papa Mardoché derrière la caméra. Merci na bandeko nyonso boza scotché, branché awa na BTV oyo bolandaka biso, oyo bopesa biso confiance. Vraiment chaîne na bino yango oyo, vraiment merci beaucoup. Lelo toza na avenue Royale, toza na avenue Royale na Kitambo oyo tobengaka Kaluka. Toza wana na bandeko na biso ya basi, toye mpona kovisite bango, baloba mpe. Cœur de femme, mwasi fo aloba, donc yango toye. Bana poto, bana partout partout, bana monde entier, balobi site ya monene, BTV 3. Makambo nini kosila nango mama? Bolobaki ebembe ya kondo Tshisekedi babangaka mpona nini? C'est le seul moyen oyo les Congolais peuvent se mobiliser autour d'un grand nombre na nzela matanga. Balobi danger kotikala danger mpe kano ekotikala, donc makambo ya bino ezokoba kaka koya mpona bino, mpona bato nyonso, mpona baartiste, mpona bamusicien, mpona badanseuse, mpona donc na tout le monde. Oyo soda na ye, donc osaka nango te. Et seul comédien oyo atikali na kini azodéfendre couleur ya Ngadi ya Ngadi, c'est moi. Babi landa makambo ya bien na kati ya BTV 3, okose retrouver. Chaîne moko ya bien, bachera qualité. Je vous remercie na ye moko boss, bapesi bambote. Mpo na BTV 3, bana poto, bana partout, olinga bongo ti. Wanga na yo. BTV, BTV, avec Barbie Mungundi, la capricieuse de la presse. Vraiment, bandeko, boza scotché, branché, bo commenter, bo liker, bo partager, vraiment, et tout ça, la biso vraiment bien, tout ça, on a commentaire, et ça, la biso bien, vraiment, merci à notre cameraman derrière la caméra, papa Mardoché, merci beaucoup à papa Pierre depuis France, merci à Didier Koulou Motema Audi Makaya, merci à Kijabon Jackie Manou, ma grande sœur chérie, merci à Mami Nzumba VIP international, bandeko barana posa kosunga bango wana, Meléa Mazwika depuis le temps de tous les jours, toi tu es là, merci beaucoup à Princilia, Princilia, maman na vainqueur, et Tracy, Tracy Foura, maman na vainqueur déjà, et Boza Ebele, Boza Ebele, vraiment fondation na biso esungaka baorphelin, baveuve, bafille mère. Cœur de femme, toza wana mpona kosunga bandeko bakeleli, bandeko bazangi, bandeko baza na mposa ya lisungi na biso na bino. Vraiment tosunga bandeko, ekozala bien. Vraiment bokomona ndenge tozali kaka, tozaka esika moko, mais eza bato mutu na mutu aza totelema, tosangisi bango esika moko. Yango tolingaki tosolola na bandeko, toyeba nini ezose passer. Tozomona komona biso ya lelo, vraiment tomoni mpasi. pasi, bandeko bazosouffrir, bandeko bazolela mingi, bandeko bacondition vraiment ezozala ya bébé, pardon ko vraiment bandeko baya na mposa lisungi na bino na biso, vraiment tosunga bandeko, ekozala malamu mingi. Papa Pierre depuis France, tozala na mposa lisungi na yo, vraiment ekosala biso bien. Toza na bandeko. Yaya, bonjour. Boni santé? Bien. Santé eza bien. Tokomona tokoti bino awa, tokoluka bino mpo tomeka kosolola, tosolola na bino. Vraiment oza na jeune? 20 ans. 20 ans, oui. Oza na 20 ans, oza kaka epa na bino? Oza epa na bino. Vraiment oza na mwana to ozalaka yo moko? Naa na bana 3. Oza na bana 3 na 20 ans, bana 3. Ah, oviva ndeni na bana 3? Nzambe ka, Nzambe ka, maleme maleme. Sikoyo baza papa moko to moto na moto aza na papa na ye? Baa papa moko. Papa moko. Seke mobali wana vraiment olingaki, obotini bana 3? Nalinga ye mingi. Aya kopesa biloko epai ya bino? Apesa eloko te. Soki apesa eloko te, bobota. Bocomprendre biso ya toza na Kaluka na Kitambo, toza na Kaluka quartier, quartier Lubudi, quartier Lubudi. Toza na Kaluka, quartier Lubudi. Toye koluka bandeko mpo tosolola. Quartier Lubudi, Luka, avenue Luka. Avenue Royale, quartier de Lubudi. Ah, quartier Lubudi, Luka, avenue Royale. Vraiment na Kaluka nde toye koluka bandeko, tomeka kosolola, topartage mwa ndambo oyo biso toza nango na oyo bango mpe baza nango, tosala likanisi moko mpona bandeko bakozala scotche branché. Nayebi te, olobi oza na bana 3, mobali apesi eloko, toboteleka bana 3. Parce que epai bino mpe babanda kondima obota ti okomi ntina mwa ya liboso, ya mibale, ya misato, osuka na classe? Cinquième. Osuka na cinquième. So eloni esalaki okata classe? Mibali. Mibali. Famille, baparent nde bandima bakati ya classe mpo ndenge ozwaka zemi to? Nde azwa zemi ya bakati yanga classe. Basilika ndenge ozwa zemi. Sikoyo yo okangaka biloko, okepa na bino, mobali andima to ndeni? Mobali akima, kende mosala kisoda, ti lelo azonga te. Donc seke aza mobali oyo bazosala batrouble, oyo batinda bakanyama, aza parmi. Ah, bongo oyo mwasi kitoko bonzi moko yana mobali abongo mpona? Bo toyebaka so, toyeba oyo ekoma, me tokendaka te. Tokendaka te vraiment. Soki baparent baza décision nini, ata na famille ya mobali mpo kendaka te? Ekendaka te pa biso mo bakipa bana. Bino bakipa bana. Parceke oyo ovivaka ndenge? Navivaka kaka moke moke, kaka nde nakanga suki, naovivre kaka bongo. Ovivre kaka bongo. Sikoyo lelo oyo bana baotanga to ndenge? Baotanga te, bamoyen eza te, baotanga ndeni? Soki baotanga, oza sur lelo oyo soki Nzambe asungi papa Pierre na France, asungi, alobi non, natindela ata yaya, natindela ata mwana nanga mwa quelque chose oyo abanda kodébrouiller, oza sur ke kolanda su mibali to bokola bana? Natika vie mibali ntongo. Kotika na yo, obokolaka bana. Vraiment bandeko boza scotché, boyoki ndeko ndenge alobi, aa na age ya 20 ans akweya na mbeba ya ndeko na biso mobali. E ndeko mobali lelo ekosala botie mwana moko, famille bakatisi ye classe mpona ndenge azwi zemi. E mobali yango mpo olia asupporte, asupporte te. E lelo oyo tozoloba aza parmi bato oyo bakende kosala bilanga na kani ya makasi esi. Vraiment ça fait très mal ya koyoka basujet ya boye. Cœur de femme, la femme doit parler. Toyoki ndeko ndenge alobi, vraiment esali nga mabe makasi. Nayebi te, papa Mardoche, soki oza même avis na nga, mpo oyo nazoyoka esala mpasi. Tomonake na Kongo na biso, il y a des femmes, il y a des filles qui souffrent. Tomona un mosusu, yo Barbine Mongondi, ozwi mwa 100 $ boye, oke nango basala osuki, oke nango baotia manzaka, obebisi yango kaka boye. Mais il y a des gens quelque part oyo baa na mposa ya lisungi wana, même 100 $ wana, même 100 $ wana lelo tolobi ekobota, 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 ekosunga, ekosunga mpe mabota. Elelo tozomona bapapa mosusu baofuta bango 100 $, 200 $, aolesa famille, aolesa bana, azo donc nyonso aosaka na 200 wana. Ekomona ndeko na biso boye alobi aza na age ya 20 ans. Bandeko bolandi, aza na age ya 20 ans e aza na bana 3, bakata ye classe mpo akendaka kozwa zemi. E mobali yango mpo nde azala aza te. Vraiment ezosala mpasi mingi. Toyebi te, mobali yango aza te e akenda na ye. Parce que famille mobali basupportaka bana? Bakipaka bana te. Bakipaka bana te. Ah. Sikoyo bakipaka bana te. Yo ovandaka na yo kaka boye. Yo koma odebrouiller yo moko osala makambo na yo nyonso yo moko kaka ndenge. Vraiment bo comprendre biso. Bo comprendre biso mwa makelele ezokota toza na choix te parce que toza libanda toza na kati te. Bo comprendre biso bandeko bokozala scotcho branché bo comprendre que toza na libanda toza na kati te. Voilà, toza wana na ndeko kolanda ye te biso tosolola na biso vraiment place toza il faut bato badéranger kaka nayebi te sikoyo bafamille mobali basokipaka na bana to ndenge nini? Bakipaka bana te, batikela charge nga moko. Sikoyo ntango batikela yo charge, yo sikoyo ovivaka na bana na ndenge? Kaka malembe malembe, ntina nakangi suki, nazwi mwa moke balie so mpe eza te, tofandi. Eza te, tofandi. Nayebi te message oyo kolancer kasi na bandeko bakolanda yo, bandeko bakozwa occasion ya kolanda yo, soki bakoki kosala nini mpona yo? Na mposa bato baolandaka basungaka mpo mpe nasunga bana wana. Papa Pierre akolanda yo na France. Oyo eza fondation oyo esungaka baveuve, bafille mère, baorphelin. Toyaka na mposa bandeko basunga. Nayebi te message moko kolancer pa papa Pierre, obi ke papa Pierre, nga mwana na yo naza na mposa ya lisungi, naza na mposa ya nazongela classe, naza na mposa ya mwa quelque chose mpo esunga ngai nabanda koteka mpo nabokola bana. Oyo nasalaki peut-être ezalaki kozanga koyeba. Lelo oyo nayebi ke soki nazwi mwa 100 francs nakomisunga mpo nasunga bana na nga. Lelo tolobi mbeba ya bongo ekomela nga susu te. Nayebi te message nini okolancer pa papa Pierre akotala yo. Nga mposa basungaka, naza eloko ya koloba te, naa na charge, basungaka ata mwa quelque chose na badoteka mpona bokola bana wana. Obokola bana wana. Ah, boyoki ndeko alobi aza na posa ya lisungi, basunga ye mpo abokola bana oyo aza na bango. Tomoni déjà bebe moko aye pembeni awa, toyebi te aye kodéranger. Mwana azodéranger, alobi yo est-ce makambo ozoloba? Mwana boyi, mwana siliki, alobi tozoteka ye mpona nini? Vraiment esala biso esengo mingi, ekosala biso bien soki bandeko lelo tolobi bandeko moko babimi mpona basunga. Mami Nzumba VIP international waka na mposa kosunga bandeko, kosunga bana, kosunga bango oyo. Papa Mardoche, soki okozela biso ata image ya bana kuna, esala biso bien. Tomoni déjà ekosala biso bien. Bandeko baza tellement ebele, bocomprendre toza na Kaluka, vraiment toza na choix te. Vraiment bandeko baza wana, bandeko baza wana, baza na mposa. Toyebi te boza na mposa bokota tofilmer yo. Bonjour. Voilà, merci beaucoup pour comprendre biso vraiment. Et place toza makelele, toza en choix te, tellement mosala eza obligé, toza kaka na nini, obligation ya kosala. Nayebi te. Bonjour yaya, boni santé? Kombo nani? Divine. Divine, Divine, toyo kotala bino awa na Kaluka e fondation na biso. Émission na biso eza Cœur des femmes. Fondation na biso eza mpona kosunga baorphelin, baveuve, bafille mère. Bandeko bakolanda biso, bandeko bazwa occasion kolanda papa Pierre depuis France, bandeko Mami Nzumba VIP international, Kijabron Jacki Manyungu, boza vraiment ebele. Bandeko bokozwa occasion ya kolanda biso, vraiment bosunga. Toza na mposa lisungi na bino, esalaka biso bien. Toyebi te toyei kotala bino awa na Kaluka lelo. Message nini okolancer na bandeko bakozwa occasion ya kolanda yo nanu na bandeko bakolanda yo depuis France epa papa na biso Pierre? Nayebi te okoloba nini. Naza kaka na mposa lisungi. Oza na mposa ya lisungi, lisungi, basunga yo, basunga. Nayebi te oza na mwana, oza na bana? Naza na de bana. Oza na bana mibale. S'il vous plaît yaya, osala mwa ndambo to osisi, toyebi te tosala. Naza bana mibale. Oza na bana mibale, baza epa bapapa na bango to boza na bango ensemble? Toza na bango ensemble. Toza na bango ensemble. Ah, toza na Kaluka koto nini? Toza na Kaluka na quartier 1. Quartier 1. Toza na Kaluka quartier 1. Donc toza wana na bandeko, tozomeka mpe kosola na bango, topartage, toyoka cœur de femme. Mwasi aloba, la femme doit parler. Nde na hotel koloba, toza na mposa ya mwasi aloba mpenza. Toyebi te, olobi oza na bana mibale baza toza na bango. Nayebi te euh, bapapa na bango bakenda baza to baza papa moko to moto na moto aza na papa na ye. Bana ba papa différent. Papa différent. Sikoyo nini emema yo ti na niveau koma kobota na papa na mwasi ya mwana liboso boti omoni ke esili toke koluka mosusu to ndenge? Mpo bapapa makambo malonga te banda so mpe bato nini bayela biso bombe a na kaluka. Nayebisi yo seke mobali no bamelaka bombe donc bombe yango wana esali ete okimi ye mpo na bombe. Eh, bombe moto esala bon mpona ki mobali so azaka mwana 2000 fo olukaki emela bombe atiki yo na bana nzala. Ya solo. Ah, donc euh, vraiment ça fait très mal ya komona bana basi kitoko boye baka bazokutana nango baku bazokutana nango ya komona mobali alingi mobali amonaki ye mobali homme capable e abotisi ye mwana akotini na rythme na balabala place oyo ezalaki makelele mingi. Tokoti na mwa kati malgré bokoyoka mwa son mpe ya bato ya makelele, mais eh, bocomprendre biso, technique eza na mwa bacaprice na yango, yango esengeli todéplace nanu mwa moke. Nayebi te pa Mardoché, c'est bon déjà. Voilà, toza wana. Ye olobi oza na mwana aza wana, aza na ndako. Sikoyo papa na ye aza wapi? Ezala te. Akenda. Akima. Akima. Eloko nini esalaki papa na ye akima? Yo nde ozalaki mabe to ye nde azali mabe? Ye nde ezali mabe. Le nayebisi ye nakomi na zemi na yo, oluki namona ye lisusu me nde mpe na yo obota mwana, ovanda na mwana me na débrouillaka te. Odébrouillaka te. Akola na difficulté makasi. Vraiment, ah, ça fait très mal. Eh, bozomona bandeko na biso ya basi, bandeko ya mibali nde nautai komarteler na ebandeli awa, bandeko na biso ya mibali vraiment bokopesa biso mitu mpasi, bozosala biso vraiment tozala te lokola, ba, lokola basi mosusu. Tozomona mwasi mosusu, omona aza mwasi kitoko, mais une fois kaka mobali azwi ye, omona mobali abebisi mwana ya bato ndeti boye. Mwasi mwana bato ya kitoko, mobali otie ezemi, après okimi. Vraiment ezosala mpasi na bandeko bozolanda biso. Bandeko bwaka na mposa kosunga, bandeko bwaka na mposa bosunga, bandeko bomona nzela ya kolekela te. Numero na biso eza na se wana, bobenga biso vraiment eh, tokokomisa message. Eloko oyo okopesa mpona ndeko ekokoma directement epa ndeko. Toyebi te siko mpona yo mwana eloko kosala eza te, odébrouillaka te, ovandaka boye. Toyebi te mpona yo koloba basalela yo nini na bandeko baolanda yo, peut-être lisungi, parce que biso chaîne na biso eza tosungaka baorphelin, baveuve, bafumeur. Bandeko baa na mposa lisungi nde biso toyaka na mposa kosunga bango. Po papa na biso, papa na biso Pierre esika aza vraiment aka na mposa kosunga yango, abaki toleka totambola na bandeko baka na mposa lisungi, tosunga bango mpe na ndambo papa Pierre azwaka akabola mpe na baninga yango. Mpe tobeti sete na BTV chaîne na biso. Bandeko boza oyo bokoza mbala liboso bokotombe na video, osabonner kaka, oappuyer na cloche de notification. Chaque fois bilima boye bando okota, obando recevoir yango comme message. Vraiment toza na yo mama. Est ce que natunaki yo na okutu kombo te? Kombo na nani? Ketia. Ketia, okoloba nini na bandeko baoza occasion ya kolanda biso mpona kosunga yo lisungi? Mpona mposa lisungi. Lisungi osala nini? Basunga yo na nini, yo na mwana? Mpo nayebi ke yo na papa nayebi ozalaka su te, mais ozovanda epa na bino. Nayebi te okoloba bandeko bakolanda biso basunga yo ndesi na nini? Bapesa mbongo na bando odébrouilleka mpona yebi mosala maboko. Oyebi mosala maboko, kobanda odébrouiller mpona yo, mpona yo ozala mpena osentir ke oza bien. Fond na yo oyo yo moko oyebi ke soki nazwi fond oyo nakose débrouiller nango, lokola nayebi mosala maboko, nakofungola ntango eloko na ngai, nakozala bien. Mpo na yo kopropose neti fond ya combien na bandeko bakolanda biso peut-être mpona kosunga yo? 200 dollars. 200 dollars, so ozwi 200 dollars wana, oyebi ke ekita te, ekweya te. Ezalaka tomona basi mosusu, omona obandi oteka boye, mobali aye kopanza yo biloko, ongami napesaki yo mbongo te. Mibali yango bazongelaka biso kaka ere bamonaka tokomi na position. Nayebi te, mobali oyo akima yo, oboti déjà mwana na yo, ozosupporte famille, ezosupporte mwana. Elelo oyo okomi stable, est ce que okozongela so mobali ya bongo? Ozongeli te mpo asalinga mabe na souffri na mwana. Osouffri na mwana. Ozongeli eza lisusu. Oza sûr? Bandeko, bolanda biso. Ndeko alobi oyo mobali asala ye, vraiment akoki jamais kozongela mobali ya bongo. E bandeko, bozolanda biso, bandeko baza na mposa ya lisungi, bango yeyo keti aza na mposa ya lisungi na bino, bosunga ye vraiment. Nimero na biso eza na se wana, ngai nabetaka kaka sur nimero. Nimero na biso eza wana, bobenga, bokommente, bolike, bopartage, botia bacommentaire, ekozala vraiment bien, parce que ndeko na biso aza na mposa ya lisungi. Alobi mobali ya kima, ayebi mosala maboko, mais azomona te akobanda ndenge nini, aza na front te, eloko te. Toza vraiment na mposa ya lisungi. Bandeko bokotala biso, bosunga ndeko na biso Ketia abima ata na coin. Alobi akozongela so mobali wana te. Nayebi te, epa famille, na famille mobali akenda pe te? Nakendaka. Okendaka te prime? Biso. Epai ya bino baboya mpo asala yo mabe makasi. Nayebi te, namoni mpe elembo mo ah, ye moto atika na cicatrice. Ah, ozomona mibali nde baosaka na bandeko na biso ya basi. Mwana bato abotami kitoko, yo oye olingi nga, nalingi yo, tolingani, mais tala na niveau oyo bokomisaka biso, tala na niveau oyo bokomisaka biso. Ndeko mwasi atikali na bacicatrice e obali ye mpe te, osimi nzela, okei. Vraiment, ça fait très mal ya omona makambo tokutana nango na Congo, Kini na biso, Kinshasa na biso. Makambo tozolala, makambo mikolo na mikolo, makambo ezobotama na ya mabe na ya malamu. Vraiment, bandeko boza scotché, branché, bobenga, bokommente, bolike, bocomprendre biso vraiment. Place toza mwa makelele, toza vraiment touti, tolongwe libanda, mais toza mpe kaka na libanda, bocomprendre biso vraiment. Na Sinzi Ngupela na Tivalable, motema ya Christian eza escoti. Mami Nzumba VIP international, vraiment toza na mposa lisungi na bino. Lisungi na bino ekosalaka bandeko mosusu mpe basungama. Toyebi ke bino bokokaka komona moto alela te, bokokaka komona moto na mpasi te. Toza na ndeko na biso yeyo, boyoki histoire na ye. Ngai na komekana mpe kolimbolela bino nde balobaka na lingala. Ndeko na biso alobi aza jeune fille, aa na mwana na ye moko e mobali oyo azalaki na ye akima mpo ayebisaka ye kaka ke azwi zemi. Elelo oyo atika, akoma kotelengana na mwana. Famille na ye nde ezwa mwana e famille na ye eboya kotika ye mwana na bango akendaka na famille oyo abotela. Vraiment, aza na mposa ya lisungi. Ayebi mosala ya maboko, aza na mposa ya bandeko basunga ye. Peut-être azokoka vraiment koloba, kolobaloba vraiment bien te, azokoka mpenza koloba bien te. Nayebi te, ndeko, olobi basunga yo, oyebi mosala maboko, oza na mposa ya lisungi, yango touti koloba awa. Siko papa na mama basalaka nini? Basala eloko te. Sikoyo lelo oyo, soki bapesi yo lisungi, ozala mesure ya kosunga mpe famille, à part commerce? Lelo tolobi soki babi bakotisa ata na mwa osuka na classe quatrième, soki lelo babi bazwa yo en charge, bakotisa mpe baformation mosusu, à part ndenge olobi obanda kodébrouiller, ozala d'accord? Vraiment kocomprendre, ndeko azokoka vraiment koloba te, akoka koloba te parce que aza mwana moke vraiment e akutana na ku moko oyo ye moko alobi akoka kobeta histoire yango te, acomprena mpe te nde nini esalama. Mais tosala nini? Fo toyoka kaka ndenge toyokeli wana. Azokoka mpenza kos'exprimer te. Bandeko bolanda biso, ndeko azokoka vraiment kos'exprimer te parce que abi histoire wana akoka kobeta yango te. Vraiment, eza, c'est choquant, esalaka ye mpasi lokola eleka déjà, eleka. Mais tellement toyaki na mposa kaka mwasi aloba, cœur de femme, tozala na mposa mwasi aloba, nde tozoloba na ye kaka, nde tozolobisa ye na makasi, aloba kaka parce que choix eza te. Bandeko bokolanda biso, bandeko bolanda biso partout dans le monde, vraiment esengo na biso ekozala soki bokokisi mposa ya ndeko, bokokisi mposa vraiment ya ndeko, ekosala biso bien. Mami Nzumba VIP international, Kija Brand, Jacki Manyungu, ma grande sœur chérie, bino bandeko bolingaka kosunga moto, akosunga ye yo. Ndeko na biso aza na mposa ya lisungi na bino, bosunga ye, bosunga ye vraiment, ekosala biso bien. Ata na eloko ya kolia, ata na elamba ya kolata, ata na commerce, na mbongo ya commerce na ye, bosunga ndeko. Toyaka na mposa ya lisungi na bino, esalaka biso bien. Bandeko bokolanda biso, soki eza mbala liboso kaka nde nabetaka sete, yo okommente kaka, oappuyer na cloche de notification et chaque fois baelema boye, cœur de femme oyo ekokota, obanda recevoir yango. Papa na biso Pierre depuis États-Unis, vraiment depuis France, ouais, papa. Pierre depuis France toza wana, toza na mposa ya lisungi na yo papa Pierre depuis France, toza na mposa vraiment ya lisungi e ndeko na biso vraiment tozo chite na biso kala mingi te, nayebi te papa, papa tozo chite na biso kala mingi te. Message nini okolancer na papa Pierre depuis France akotala yo, okoloba na ye nini? Nana eloko oloba te. Te, fo oloba, oloba te nini? Oza na mposa ya lisungi na ye, fo oloba, oloba te ndenge nini? Nana elo oloba te, naza na mposa lisungi. Ozaka na mposa ya lisungi. Ndeko alobi aza na eloko ya koloba su te, alobi deja nde nayuti koyebisa bino awa. Ndeko na biso aza na mposa ya lisungi na bino, osunga ye vraiment epa na bango yango oyo. Nayebi te soki papa Pierre soki akozwela biso nani, papa na biso Mardoche, soki okozwela biso image ya epa ba epa bandeko na biso ya mwasi. Vraiment bandeko oyo bokozala scotché branché, ngai nabetela bino sete mikolo nyonso. Soki otombe kaka na video, os'abonner, oappuyer na cloche ya notification, chaque fois belemi bando kota, obando recevoir yango. Merci na bandeko bozalaki scotché branché, merci à papa Mardoché derrière la caméra, merci Jabron Jackie Maniongo, ma grande sœur chérie, merci à Mami Nzumba VIP international, merci beaucoup à TKL Trésor Kalomo de tous les temps de tous les jours, Léa Mazuika de tous les temps de tous les jours, ma chérie, tu es là, merci beaucoup à boza tellement ebele. Et soki Nzambe azongi te kaka nde nabetaka sete, tokomonana kaka na même numéro. Merci beaucoup, bye.